Bonjour la famille, bienvenue dans Tobongisa Santé. Lelo nakolakisa bino, première partie, ya premier secours. Soki mutu azosala malaise ou soki okuti mutu na mabele. Soki mutu azosala malaise, otie directement na position latérale de sécurité oyo babengaka pe PLS. Maintenant nakolakisa bino, soki okuti mutu na mabele, comment okosala position latérale de sécurité. Position latérale de sécurité. Soki oye kokuta mutu deja na mabele, okoluka oyeba nanu état ya conscience na ye. Soki azopema, soki aza na ba réaction. Okomeka kobouger, okomeka kobenga kombo na ye. Okozwa par exemple maboko na yo okotisi na boya ye, otuni ye akanga loboko soki azoyoka yo. Kanga loboko soki ozoyokanga, omeki kotuna ye. Soki azokanga loboko alors aza déjà na ba réaction, eza déjà bien. Soki aza na lunette olongoli, omeki ozoyokanga fongola misu, fongola misu. Comme misu na ye eza ya kofungwama, okobenga mbala moko bato ya secours, po bato ya secours bakotuna yo soki aza na conscience, soki azoloba ou pas. Au cas où azali na ba réaction te, okoteste pema na ye. Okozwa litama na yo otie likolo ya munoko na ye pendant 10 secondes. En même temps, ozota la poitrine na ye soki ezali na ba mouvement. Soki azali kopema otie na position latérale de sécurité. Soki azopema te, okozala na besoin ya réanimation. Comme azopema et puis aza na ba réaction, tokosala directement PLS. Otie loboko na moko na mutu, deux doigts na yo na manto, otomboli mutu, ofungoli ye munoko, po ba nzela oyo ya respiration ezala libre. Ofungoli comme ça apema bien. Ozwi loboko oyo eza na côté na yo, otie likolo. En même temps, okosola na bato ya téléphone, ozwi loboko oyo, ozwi kati ya loboko na ye, otie na litama, okozwa maintenant genou po aider yo kotourner ye, genou oyo eza de l'autre côté. Otomboli genou pour tourner ye facilement. Oyo eza de l'autre côté, obendi à côté, en même temps on doit surveiller tête pour abeta mutu na sete, otie loboko comme ça, genou na etika likolo, et maintenant ofungoli munoko, okofungola ye munoko pour na contrôler respiration na ye, pour à s'étouffer na langue na ye et puis na ba liquide o ezalaka na mongongo. En même temps, on peut koyebisa ye apema makasi pour yoka respiration na ye soki changer. Et toi, ozozela bato ya secours tibakoya. Soki o remarqué azopema lisusu te, tourner na mukongo banda réanimation, kozela bato ya secours te. Réanimation na kolakisa bino na prochaine vidéo. Donc, checklist na biso ya position latérale de sécurité. Soki okuti mutu na mabele, vérifier état ya conscience na ye, akanga loboko na yo, afongola miso. Soki à répondre na ba demande na yo, otie directement en PLS ou bengi bato ya secours. Soki réaction ezate, o tester respiration na ye. Soki azopema otie na position latérale de sécurité, o bengi 112 ou 15. Soki azopema te, osali réanimation. Et puis, o bengi bato ya secours. J'espère que l'explication na biso ezalaki bien claire. Bo hésitez te kotinda ba message soki bozali na ba question. Merci pour l'attention na bino. À la prochaine.